bosa na raté ba bébé ya basi na ba bébé ya mibali. Parce que bango baza na 2 ans lelo. Tant ba koksa 20 ans. Donc d'ici 2038 à peu près. Bakosala makambo ebele oyo nzambe akosepela na pamba te ba oyo nyonso to bauti na Égypte ezalaka mwa doute. Donc yango wana tobongisa bana oyo baza na 2 ans lelo tokodisa bango makambo na biso te, tobongisa bango tokanisa mosala na bango pamba te mosala yango oyo bango bakosala eza mosala ya ngani. Kombo ya papa Mfuma Mbanza kia ngani. Donc place yo ozali eloko nyonso na yo kosala na ntina ya mosala oyo eza mosala na yo te. Mosala oyo nzambe azobongisa mpona mokili mobimba oyo ye azokobongisa eza ya yo te kia ngani. Donc ntango nazobongisa bana na yo ya 2 ans lelo baza na 2 ans kanisila bango mpona babongisa mosala ya bato parce que mingi mpenza na kati na oyo toza komona bana bauti en Égypte eza ma problème. Donc lelo tokosolola suite ya makambo oyo tolobaki ya bana ya Levi. Tolukaki tokokoyeba bakomelaki bana ya Levi ndenge nini kombo wana boye ebima. Lelo tomeya kolobela pourquoi bakomaki bana ya Levi, pourquoi bana ya Levi bazali wana, nzambe abongisaki bana ya Levi bazala, pourquoi justement. Tokoyebela yango na Bible, mais la Bible est expliquée par les livres. Pamba te makambo eza na kati ya Bible ebombana mosusu baba bongoli, mais livre mtoko expliquer biso yango. Donc il faudra tokoka koya na tembete koya te na savoir oyo oza nango parce que otangaki yango na Bible oza ko se référer na Bible. Donc départ déjà itengami oloba oh mais papa c'est moi qui m'a oloba na biso tanga Bible te mais ya but na ndenge bino bokancelaka te parce que Bible ko ezali trafiquer na kati bo bana kozongisa ngo eloko na place nango tant ba yebisa bino jardin de dens ezalaki place boy mutali boso asala basalaki azalaki boy mona bazo yebisa bino ale bokeyi boza déjà formaté bozo kende ndenge wana ndenge bozo kende la c'est parce que ba bongisi bino ndenge la bobote ndenge wana ba lobi na bino ezali boy bozo kende la ndenge wana papa c'est moi qui mbango ayepa na koloba ke ezali bongo te. Donc nyonso tu ya ye nango ezali pona ko corriger likambo oyo batu babongisaki livre wana babongisaki Bible babongisaki yango pona bomona te boyeba te bamemi bino na nzela mosusu sikoyo livre yango nde sikoyo mutoko expliquer makambo ebele oyo eza na kati wana esengeli bino bolanda les livres eza nde professeur nani professeur diangenda kontima oyo Mfuma Mbanza alobaki papa dialonga na kiangani alobi professeur akei nga na koloba te na kobakisa te na kolongola te. Professeur akei soki kaka botiki kaka liloba ya professeur botiki nzela oyo atrasaki bolata ba pantalon oyo bino bolingi bolata ba blouse oyo bino bolingi bolata maputa oyo bolingi rien et puis ozokanza kozwi rien. Mwana motu toyebi ndenge azala toyebi ndenge abotama toyebi ndenge asila toyebi ndenge akufelaka mwana motu toyebi azala yeka lokola pai soki botiki professeur makambo oyo ye alobaki na bino oyo lelo alobaki lobi alobaki mokolo yenga alobaki makambo nyonso to alobaka kaka so botiki yango kaka bobebi likambo eza wana nde likambo ya koyeba yango ne tolingi tolendisa kondima te parce que kondima toza nango bato ebele bazala boye mpona komba nkolo Yesu oyebi akobeta mpe moto mpe boye akundi mpe moto parce que otouche nkolo Yesu mpona kombo ya papa Simon Kimbangu mais kondima oyo ye aza nango olobi bozo pesika mokongo kaka boye okoyoka ngo na kosi ozwi yango parce que kondima aza nango non baza 18 te mais
ayebi te mwana ngani aza na kondima me ayebi te yango wana tolendisa koyeba makambo ebombani tuna baninga mosusu baza wana bo bayebi boza na classe tozalaka ndenge moko te kozela te mokolo examen mpona oyo bana kodonke epai ya moninga non oyebi ye ke aza mwa mayele me tuna ye mwana mayele atunaka batata bamama atunaka banoko atunaka bayaya donc tuna soki oyebi te tuna omona ye aza na mwa avance par rapport na yo tuna kobanga te koyoka ndo mpe soni te oyebi grand frère na biso azwaka nzembo alobi na kelasi toyekoli mateya mikanda nyonso ndenge moko le premier akozangaka te il faut que jeteki na nti ya njili donc o wana eza batoli ya kolanda nyonso wana mpona koloba nini bana ya Levi bazalaki wana uniquement wana nzambe alobaka na bato soki boza na mokili boza kotambola nzambe azali te na kati na bino ou bien nzambe bino bozokanisa ke ezali nzambe ou azali nzambe bino mbaleza wana bino bozokanisa ke ezali nzambe ou bien bozokanisa ke azali nzambe non le véritable azali bana nyonso to ya mokili baza kotambola bazalaki na nzambe bikolo nyonso to bazalaki na nzambe bayi nyonso to baza kobunda na bana Israel bazalaki na nzambe banzambe na bango bana Egypte pa bana Israel bavandaki kuna plus de 400 ans bazalaki na nzambe bana Egypte bazalaki na nzambe na bango nzambe na bango eza différent na nzambe ya Israel ndenge bato balobaka tozali nzambe moko de toute façon il y a qu'un seul Dieu mais tosambela nzambe moko te soki ezalaki ndenge wana te nga tozalaki esika moko biso nyonso mais omona na balabala moko tala banzambe bango nyonso bazolobela kombo ya Jésus au nom de Jésus mais Jésus wana oyo wapi parce que Jésus baza ebele Jésus wana oyo bino bozolobela kuna boye na kuna bozolobelaka Jésus mais Jésus yango ezali oyo wapi bayi na bayi baza na banzambe na bango makambo kuta kimbango ebandi nonga sikoyo oki bakimbango ebandi koma ebelebele me kimbango bino bolobelaka na esiko ezali oyo wapi okonokuta mosusu oki na Brésil otali boye mutu moko azolobela kimbango oki opusani otali ye boye olobi ne olakisi elikama mfumu longo ayebi mfumu longo diangenda te me azolobela kimbango eloko moko mokeleke te ezozanga ye eloko moko mokeleke te ezokozangaka ye kubengana ye te kofinga ye te parce que likambo moko eza na kati na ye yo moto oyebi yango olakisa ye ndenge nini yango ekozalela moyo kolakisa ye ndenge nini obengi nzambe akoya akoloba na yo loba na ye boye nzambe akolobaka toujours nzambe akoloba mokolo nzambe akoloba soki te mokili esili nzambe akolobaka toujours ndenge tozalaka bana professeur na biso professeur heureusement que professeur azali heureusement que biso toza na professeur bikolo mosusu eza na professeur wana te mais biso toza na professeur heureusement mais alors toyebi esaleli te ya professeur toyebi soki oke koloba soit bayebisaki ye déjà ke yo oza koya mpona oloba ou bien oke koloba ayebisi yo alobi nakoyebisa ye nakotuna ye nakotuna ye bana ya Levi les célèbres d'entre les célèbres ya bana Levi Moïse grand frère na ye Aaron bana Levi tala suite na bango ndenge yango ezalaka ti ekendeki na misala bango basalaka mais nzambe aza na ndenge oyo asalelaka soki kaka bolashe place wana bozangi nzambe Levi azali wana uniquement mpona asapprochaka na nzambe ntango nzambe asiliki ntango nzambe alingi kopesa ntango nzambe asepeli ntango boye Levi fo azala pempene wana ye nta akomisela bino ordre ya nzambe bana Israel bazalaki suka na bana baza koyebisa Moïse mais yo kaka te moto olobaka na nzambe biso nyonso mpe tokoki kopusana na biso pempene na nzambe ça va ok nzambe yesu bango alobi Moïse boya mikolo misato bobongama 3 jours bosala babeko bosala makambo nyonso tu mabondeli oyo esengeli
3 jours après boya bino nyos boya bokuta na place boy na okita wana solo na bino bango pe boy bisamba ndenge wana ba mama ndumba tika no gade ngolango ekoki ba ye wana tango nzambe suka zo ya ndenge nzambe zo ko ya bongo falo tala ndenge baza ko pakata ko ezalaka bongo nde ezalaka bongo balibite Moïse pardon le bana nzambe alimbisa biso te biso to bando ya te pana tukutana na ye yo bosololaka bongo ya yebisa biso kala kala bozo yeba te franchement depuis bozalaka en Égypte ti bobimi bozo yeba ka te yamba sala bino ndeni il faut basala pana boyeba tala bato mwindo batamboli bapanzana mokili bato mwindo bisikane surtout ndenge bato mwindo balinga nzambe non ekola buntu mwindo eza félicité parce que beaucoup kolinga nzambe na ndenge ubino bolingela te mutu mwindo na nzambe soko mutu mwindo azoloba no comme Jésus mais faut sepela te il faut ko sepela mais Jésus ngo bali oyo wapi tango boko la sai bolo bane kende comme ça boye bongo na ko ndima o ya zanango il faut plus clair boye bité bo fuye boye bandene nzama salela eloko mwa moke ezozanga bino pona bosala ba makambo isi bozanga contact na ye nzambe et contact yo na nzambe c'est vrai biso nyonso tu toko ya non mutu moko takosa bino te contact na nzambe ekola ya Israël eza na contact na nzambe wana bolinga te zande wana bozana contact na nzambe ekola ya Israël mais ekola ya Israël bino nyonso tout est bo solo na nzambe mais non donc dans ça la nyonso pona ko kumeka ko faire comprendre de place wana ekola ya Israël eza ko solo na nzambe mais bana ya Levi bo solo na nzambe soki bo raté ka wana lokola nzembo toza ko yemba tango kena retraite na sika soko kotika na retraite nzembo le boso ba wala kisayo sungi ke kulu musika da yantete donc tango zo mata ba marche ko les colonels fait piquer bien il faut se stabiliser na première marche parce que na première marche soki ka ko BBC place wana tango ko kunsumoka kuna ne balbana ki Congo allez cheville et viluki ndenge viluka kawana ufanye no lali ici au mata susute parce que na première marche makambe baby likolo e fisuki oza komona sungi ke kulu musika da yantete et sika da yantete escalier ya liboso marche ya liboso place wana boleka te botelema wana soki otelema wana bata soki combien de jours totelema di tobongisa na likambo wana première marche Lévi boli yebi nkolo Yesu boko tambola partout nkolo Yesu ngo oyo wapi parce que nkolo Yesu baza ebele oyo bino ya liwapi Jésus de Nazareth oui bien et bandeli ndenge na Jésus de Nazareth na yo alobi na yo nini e bandeli ndenge na asa Jésus ya bato boyo siko comme ça boyo ka Jésus de Nazareth okangi pe liputa mbrono pona Jésus de Nazareth mibali misusu akangi pantalon ti na libumo pona ka Jésus de Nazareth yo boni yo ka na Jésus abatu Jésus angani boni ko suite na ngwezali toke no malem suite na ngwezali lelo to succès place wana tata nzambe akopesa biso tango akopesa biso ngonga makasi mayele mpona tobakisa makambo mosusu ezangi bakestion eza nango ebele tokobongisa tokosolola tosukisi wana boye na kombo ya papa semaki manga topesaka mbote nyonso botikala malamu.